pe ya sentiment eza pona mibali na biso pe ba papa na ndako o bazalaka basoso so bozo ba terme basoso te o bazalaka ka soka mati likolo mwasi a sibi mwasi ka 1 2 3 mbala mo mai na pompi a verser mbala moko c'est que oza likata te wana likata o mona msusu aza yokane lok babengi o babengi goro mais aosele lango te musala mukie mais msusu ba likata mo mukie a ya bébé mais soit mati likolo maman Diza match makamwe mwana sila kate mwana kola tazonga nika mwana mukeza yo diza match mwasa mwindo mwasa boya choko na vie na pesi mbote na balanda yo ma TV bisika bofandi na mboka nyonso to obino bozali na pesi bino mbote ba makasi vraiment quand même si na anglais te mais mbote kaka bisika bozali na ba nyonso to balinga diza match Bobo na ko s'abonner te na Iyoma TV. Iyoma nde makambo, Iyoma nde chaleur, Iyoma oyo ezo sala Diza match pa chokote yeyo. Na pesi mbote na nga na réalisateur na nga. Apesa nga makambo, apesa nga ba sentiment, apesa nga bilengi. Yanga aza privé yanga mo ya mutu te pona kabola ke pena mutu te Junior Boloki 60 na mukuse kataka Jibelka ye wana les grands réalisateurs 60 aza yanga réalisateur na nga mona bia mutu te za yanga moko na keli soso na mutu alamba kanga wa tokisa kanga bien po biza match azonga bébé ya inane Jonathan Mwanza bébé star les stars du moment c'est mon ami que j'aime beaucoup na mema kaina kata mutema nanga yende na mona na musika président Dieudonné mutema ya mama ngema na kata Canada mama azo sala podi za match azala mbote na musika yango na alba mingi te bozala ka bino en plus bobo c'est ma juste ko s'abonner na Iyoma TV nde tabomo na biloko ya kitoko lisolo kitoko lisolo lengi ya makasi vraiment le libno lisolo mo lengi Cherisha kona kata France na peso mbote bisiko fandi na biko olandanga makasi Richard Madidi là mon vieux na peso mbote na ebike yo peno bambaka obambaka ngo na ebike na zo suite na nga na suka kiyumbu padu na mikila poto conseiller na ngai apesa nga ba conseiller makasi akitisa nga mutema tangu nga sali kama singa te 10 zala mutema okita nzamba afuta yo na viko simba kisi te na simba kisi na zala ataka na nzamba za likolo na pesi bino sombote leo na elibino lisolo moko kitoko yelengi pe ya sentiment eza pona mibali na biso pe ba papa na ndako o bazalaka basoso so bozo ba terme basoso te o bazalaka ka soka mati likolo mwasi a sibi mwasi ka 1 2 3 mbala mo mai na pompi a verser mbala moko lisolo na elibino yango wana en plus émission oyo titre nango eza kozala lokola soso te kozala lokola soso te bato bakoma lopoto bambo bebende bakoma ngo kuna na modification ya français nga bika na lingala titre nango eza kozala mobali kozala lokola soso te bon eza na mibali mususu lelo bakokaka ko si baba basi na bango te bakoka aussi baba mama te papa soki ozana posa aussi ba mwasi na yo bien yo moko ozalaka conscient oyebike ngandi na fandi ana za suna mati likola mwasi na nga na wumela na ngate ebisuko ta seconde pe na kokisa te ka eguya na kanenge sa kende mama obwaki seconde pano ekoka te mais soka pe mwasi na moral ndoza bango oza capable ko za mwasi na moral heureusement mwasi na moral mwasi nitika nilembisa
maman abandane ko sibayo ko siba essence neke azoli katono ko sna libolo na ete te maman akobanda ko simbayo caresse abandi ko simbo caresse no fino mitwa mabele ba nini nyonso tout après savoir atayo komi certifié ko na poyo boaka l'état que oza mobile oza pile l'état que oza mobile faut se nini o garder la maille na yo wana ero moni papa pour maman bando solo biloko wana pour moko yebi ke suna matili ko maman na umela te na oboaka nanga zwa maman na moral banda ko sise libolo pour obima na soso to maman te tabiso basto ya minoko neti bino mi belle bozala ke minoko neti biso to ya minoko pour loyo moi ça ko tambusa osango ke ah maman c'est mon baya na sibane bien tazala ka so matili ko na nga pe sili na ngwe sili. Oui, to le bango to tonga abino makasi neti bino botonga kabiso neti biso to tonga abino. OK. Neti biso pe to sala nini to tonga ka bino. On comprendre. Bando ko si c'est maman pour monique maman si ko fi ba yo hein. Tala na pesa comme exemple hein par rapport à ça comme là, bon comprendre ngaye yo lali. Ata maman zuli kata na yo akoto na munoko boy moni na munoko en plus maman na basi ceux qui conseillent oh si pour faire nous otalanga so mungu na bobo zana ke mbali na yo asala eloko zwango bazoli kata mobali ko bango soni te ko bangela ngote zoli kata mbali no banda ko sisango otongo penza boy okosi likata mbali ero sisi likata mbali ko swami ni boyeti ero swami na muto alikata osani ni akozuka si sango le comme to lebi table mon de sentiment zo fiba bomba au quotidien ero zo siseye ero sise o mabindi ne na se o mabindi o simbi na muto alikata mabindi na se o fina ero sisi ko fina ero sisi ko sisi libindi makata mbali pe na bindi o sangso sisi pour moi ko sentir que dans mbali nga comme na pression ko boka mbali moi si faut sentir que mobile na comme na pression ko boka yo pe papa pour le pena ces jeunes na ngeza ka pour na ba papa o baza ba soso pour ressentir que moi sinon asisi ko fibo likata na yo o comme na pression ko buaka ero moi comme na pression ko buaka e bisa mama te tika le ngala ndenge ya caresse et que ndenge sentiment jusqu'au mata comme mata likolo na été que aussi ba non pour moi ko za conseiller na mito na matiawa moi lelo a otika na sentiment pour le ba mbali mususu comment zo ba raison au moni ba docteur ba lobaka premier coup et ya kambangu ngoku to ko kabona pour ni tinga penda diza match aka diza match ata bo fini bolobi o biso to ba diza match me dit non diza match c'est just génie ya fancy awa les disent à ma soeur quand na kata terrain a échoué c'est-à-dire on peut besoin de kata na échoué na ngati zo mama lali se na mbeto e o lali se panzai makolo likata kitoko mo panzai makolo ko panzai makolo kota na sia makolo mama banda ko fi mama libolo pour ne que ezali ba musupe na sa ko fi ba libolo na pour akoko verser mais kangango banda ko fiba mama libolo fibi mama libolo ero sita ko fiba mama libolo neti nga pena so sisenga na sa libolo na ko verser na ngati po ero sisa mama libolo zo maboko no so metu mutu na za sa libolo zo fiba libolo maboko na yo tango likola tolo banda ko fina mama mitwa mabele banda ko fina mama mitwa mabele ero fina mitwa mabele mama o se sentir à l'aise mona mama yemo kwa kango donc n'ayez pas peur de quelque chose parce que aza moi si na yo ero si c'est libolo bon banda ko mata banda ko si c'est na libumu nyonso to na mabele banda siko kota na dossier ko fiba ye mabele so bani ko fiba mabele maman mata tina monoko lembanga te lembanga ko profiter au côté et pourquoi quand on côté mo biko ça na 10 minutes te 5 minutes te. Donc ça l'effort avant de verser moi si na yo nan ça l'effort avant de verser pour le que yo ou me la raté ça l'effort moi si na yo à se sentir OK aza à l'aise
pour que ezo matambala mo senini o fiancé na yo papa o se pelisaka ba mama a ozule mbanda o ba benga bébé buchu o mon bébé buchu ala lelo basi belé ba komi ko zwa ba bébé buchu po anini andili asuma ne bébé buchu elamba mais asibeka kitoko oka wana komo loba na sepa na ko zo ba bébé buchu po tika na fanda na bébé buchu parce que bébé buchu asiba nga kitoko po ani ibo mukolo libolo ko sa emso bimisa na ngombongo obalango mais ba dévier yo po ani okoka makambu te koka makambu affaire à libolo na likata ozula côté dit et pas nan et pas 10 à match pour les grands éducatrices parce que pesa bino conseil bolo quoi 10 à match en sati on comprendre ko déplacer te pour le hôtel ma fanda kawana damona yo fanda wana landa motina suka c'est possible yo mobali mobimba ok yango ordinateur muté sala ka bino bongo tonde babote la bino na comprendre bino te pour émission na ça dans une réclamation pas une fille une femme mariée la bi dit à Mathieu le col aux éducatrice mais maintenant on a conseil ni les solo ke ko betela ngango po na yebi to so mibana so Kongo bazala lokwa ya na boy nango tanga kombo pour aza muta solliciter ngai ba papa moi je na pour esili c'est que oza likata te wana likata o mona msusu aza yokane lo babengi o babengi goro mais a osele lango te musala mukie mais msusu ba likata mo mukie ya bébé mais soit mati Nicolas maman Lopez munongo na kata Amérique ba garçon baza na sima na seba ko bisonga na yoka bango ba fandi bazo solo lote nazo kana petit na ya eloko de berbe ko dobe bakana ngo te na vie d'abord bo proclamer des rendez-vous na maman que faut si ba maman ata yo papa ozana maman na kata ndako ko linga ko kana ngo te po eloko okana nzamba osukisa balobaka nzamba osukisa c'est ça nazo lope na Guilain na kata mikila poto ce qu'on a un projet aussi bana maman donc ça là nous surtout et c'est nous ça donc l'on a pensé la journée na ok le faudra que aussi ba moi sinanga et autant mécanicien ok aussi ba moi si donc toute la journée donc pas non les kanisa mbongo ezate les kanisa ko les ezate les kanisa bana ezate be les kanisa mo te ka les kanisa ok comme on a libolo et autant penser na kata morale na yo cerveau na yo aux amis donc au comment démoraliser totalement et ok pour moi ça on peut au salikaka 2 secondes minute na bi 2 secondes pour ni po ozala ki nango toute la journée donc so lala ki nango pe butu mais zo kanis donc so butu pour nous comme simba yo moko erna ko petit wana non so ko za posa aussi ba moi sina yo d'autres bolinga pas provoquer abino kolinga ka to banda moi et ça fait signe ya faiblesse pas ya mobali malgré ça Galor Mpoya je pense que cela n'a très bien place aux Zambi malgré ça attends aussi na faiblesse na yo mais à la prochaine émission na koya na ba explication mon suspect na ko lakisa ndenge ni okoki ko salela pour moi ça benga yo ke oza ndoka mobali oza la presete koza la pemba mbangu taba mutu o atambola kama malembe so lingo koma bisika malamu lingo tambola malembe ko ngotambola mbangu c'est-à-dire que soko lingo za la bien lobi moi ça kima moi ça akima oteme na akima net par rapport na mbeto na mbeto atena lembe abandolela zala passer au kozwa conseil en kaka epa na ngai nde alobaki na yako bakisa susu eloko oyo ba papa ebi excès ya ordinateur na makolo
biba tubana mikila poto. Ozu ordinateur au mami qui on a makolo. Moi j'aime ça, oui. Olingaka bongo. Mais à partir il y a ordinateur. L'articulation na yona ordinateur. Il y a un comme saka faiblesse sexuelle. Ce qui boye bakangote. Même mundele wana oyazaki wa sala ordinateur wana. Le plaisanteur est-ce que moi na kiachaka ngona na makolo nae? Non. Trésor pembe la tondo fandi na kata bureau bona grande distance à Gombi. Yebango na zoba pe na ye parce que landa kapé biso. Et bébé saka. Pe le bongo fini si ça mi bali nyonso tuke a mi bali ko ba ko mo linga be na mono yo oyo moni. Abota mi na misno me akomo sibelo mwasi. Po anipo likata no ya na puissance té. Eh mususu apandi makolotika kana sala po asala ka singila sala me ana posa na ngoti. Ebe c'est la sonne sur moi ça comme bayo na ndako. Ou bien comme si ba ko se manga to c'est la sonne. Après que le bosso de malibando que le moi c'est un lingata na simba non nzoke zande yo mokonde promoteur à makambo. Na nzoto na nga lengi boy. Hein? Nzoto na nga pe na fandi boy. Parce que yo mobali moko yake o bando se asesa nga ba ventir. Ko asesa nga ba je. Nzoto yo. Po e pona na fo ba simanga. Faut pas si bon pour le bébé sur le bas 50 bas 60 libolon et les malons pour se libolon et les bas que on a ma casse pour ça son cabage on va mettre pour esili nandeni et simbate et kotika la ko simbate bonga muloko anga soko zwinga do esenga fo on le lisanga nde on lisa bolingo na senti que oui libolon na yezoki on a kosa musapila on kosa musapite donc faut na luka ventilateur moya chaud. Na senti que oui mobile nanga adobenga ba ya basi boni ngati mbele basi sono ba je mbele foza ne la ko be nke likata so mbele likata te boya ye oui akoza ni likata munene me azala nde na travaux akosiba mobile fo yiba façon akosiba mwasi ya pe mwasi msusu opeso nepe mbongo te men nde ko zo sibela okomisiye hein bobosa na te bo s'abonner na yoma conseil ya befo ka diza match ndazalaka oyende maman na bango nyonso tu hein diza match la fille à question la fille magnifique moi ça mwindo bo s'abonner na yoma TV maman ngema maman nga na olela maman na olela na olela ka ya trop la personne mbote place na kata Canada mutema ya président des données hein président des données ya groupe les étoiles na personne mbote bisiko zali donc couple on a mona couple mote ko kana na Kinshasa o couple suki na non na mona ngota pasa ka couple oyo na personne bino surtout mbote makasi mbala sima lelo te lobby na ela biso conseil ya biloko siko boko ko salela po bozala en endurance et pas ya ba maman hein bon comprendre bon comprendre gens des at diza match nde makambu diza match nde lengi hein bobosa na te bo s'abonner oyo nyonso tout azana posta abenga diza match na singa bino pina pardon naza mwana na bino naza leki na bino naza mwasi na bino naza pe ya na bino bo pesa nga juste conseil bo finga ngate naza na posa d'insultation na bino te s'il te plaît par l'amour de Dieu bo benga ngai bo pesa nga conseil na limoro na nga oyo plus 243 89 25 73 119 plus 243 89 25 73 119 bo s'abonner na Yoma TV na pesi merci na ngai hein merci ma casse na président Dieu donné yemoko na maman ngema hein couple oya kitoko mbote makasi bisika bozana pesi su mbote na ngana pesi su remerciement na ngai makasi su na réalisateur na ngai Junior Bouloki mon papa mbote makasi les grands caméramen amen tena benga na komba mwanza boye baye yibaye les stars du moment
ye non to bomona bomona ane awa mais ayo dobe ok lengi ayo dobe mon bali ane lako quand on dit que on dit na minyo c'est-à-dire que na yo kango ya bobo santé bo s'abonner love qui là moi ça tende bomona ya pesa bilengi na mbeto ngokuna kosa mbote makasi bobo santé bo s'abonner lisusu bomona biloko kitoko